Zualoku ebongina yo wanana pate masonjo yo tupesina yo wanana pate oh na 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 oh na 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 no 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 aye wanana pate aye ebongida yo wanana pate wololo wololo zualoku bunda yo ebongina yo. Merci la bandeko, la bande bozo ta la biso atoza na plateau vraiment eza urgence tous les cas les présidents pour la likamo bilo so yebiete bakanye ndeko la biso Trésor King tozali awa vraiment na émission to le belamboka Congo et océan de la presse congolaise malgré santé mais to ko tika likamo bo était pas baté bo yebiete tango to ko sa musala pour la libérer Congo en tout cas bato balingi ya voté et puis to ali ko tabola la divergence pas baté ba o bazali bato Félix Tshisekedi biso to ali bata peuple alors bato ya Félix Tshisekedi bazali privilégié par rapport à bata peuple donc le quoi bango bako sala makambo na bango selon mariage na bango biso siko to ko dénoncer mariage voilà donc on dit problème horizontal en tout cas de ko la biso bakanga ki yeblo so boyebi pour la marche le 27 mais je déplore comportement ya Benjamin na ko la kati de ko mo lo boka Joël Mbote maman aussi vraiment mingi to le belo le kapo ya Trésor King pour quitter la lombango ya la plus bonne occasion pour être biso to le baka la pour le mabo ba ko ba yo ka to ka boza partout to za la maison ya ka to ko bianza moi mo le pas napesi mbote na bandeko nyonso bazolanda biso sikoyo problème toza nango sikoyo eza vraiment urgent ndeko na biso Trésor King bakangaki ye ça fait déjà 2 jours alali na bureau ya police biso baninga na ebele tozalaki informé te toyekozwa information en retard état de droit constitution ya mboka na biso elobi une fois bokangi mutu aza na droit ya kozala contact na famille na ye mais Trésor King depuis bakanga ye aye kokota contact na famille na ye après 2 jours état de droit bopronaka yango Congo na ebité soki ezokende wapi ba manifestant ebele bakangaki na bao kutu batumbaki ba biloko ya batu bakayasaki ba mituka batu boliberaki bango mais pour ani Trésor King bolalisi 2 jours na bureau ya police na ebité mboko so ezokende wapi tozosenga bandeko na biso baza libanda bo soutenir ndeko na biso Trésor King botika likambo ele kabuité po aza parmi bandeko babundelaka Congo atalaka intérêt privé personnel ya yete atalaka intérêt général bo soutenir biso pona ngongo toza na besoin ya makoki ba moyen mbongo toza na besoin mbongo dola $5000 bino bandeko boza libanda na minito déjà na minito bo banda kosala déjà o babinga cotisation ndenge na kishasa to baka titane bo banda kosala ngo sikoyo po to sala effort Trésor King azala libanda to continuer combat na biso ensemble ndenge to mesana po mutu moko to bunda malamu te biso to mesana to simbani maboko union fait la force. Merci mais vraiment ndeka boyoki ndeka oto koloba ke to ngaka union fait la force to lié hérité to boyna kokota na ba branche belé bateka kiye basala ki boyo to na besoin Trésor King yeboko azala no libanda soka azali libanda de to boyeba makamona sima alors to zolo bala bino pe bato bobenga biso pona combat ta on se maman c'est aloba to ali bana ya bato to na ba famille na biso lelo oyo butu et ali famille ya King leki na ya mobali ali maladi mais ba ko tambola ba ya na ye to zo mona bato o to zakala ba libanda te a part ndenge to zabe ba Joël ba Jules Mutoto ba grâce to ko bengana mettre Nicolas na téléphone boyebi ete ba problème ezali kilikili o bato kusuba ko ko cha mutu te bela musika kaka ndo ayo wana to meki ko benga Benjamin o abengaki King to fala ki na ndaka o tela malade makasi Benjamin mutabengaki ye King akendaki et aujourd'hui Benjamin abengi ngaite abengi limota te Benjamin amonani te alors na babiloko ya boye tant bato bakoboya ko yakala ba mouvement na bino et ozala mabe Benjamin s'il te plaît tozali na posa na yo o monana ne fils que ko benga parce que yo nde mutobengaki King pour na ko yaba kama le 27 ngai kutu na yebi yango te obenge King ayei bosali makaba 30 King atikeli ko yebisa ngate na zaki surpris na ko bakange King alors babiloko ya boye eza ko sala biso passe boyebi bien ke mboka eli na ko malamu te bandeko langa mboka eli malamu ata mokete Kabila azala besoin pouvoir na yenga tchaki mwasi na en place
ndenge bazali kowola lelo ezali pouvoir entre mwasi na mobali bakosala badispute na bango likambo etali biso te likambo kongo tolobaka etali yo nanga tosorganize eyali teke tobimisaka bato boye kende polo biso kakufi tokozwa lisusu eloko te soki moto akei babeti lisasi lelo akei esili kinga azala bana mibalo bazala omike yango moninga na boyaka makambo ya bambela ke bobima na balabala tokobima koma mpo bato bazali koatake biso bazala binduki bazala bamoyen biso tozala moyen te bozali kobimisa bandeko na bino babima sa moyen ezali kolivre biso na danger soki mpenza bozala susi ya kongo mpe bozala na susi na biso tosangisa misolo oyo tosengaka totya bambongo ezala place soki tobimi tobima une fois pour toutes eza te parti kingandi babimi parti kingandi babimi tokosala eloko moko te parce que bato bakomi bazala mbongo ndeko na ngai tokota loka loka tokoloba makambo ya bamarche marche ya idps awuti kosalama babondi mpo na loi na bango yo ozwaki marche yango ndenge mpoka bamarche nde yango miti ezobomisa biso wana eza baintérêt ya bapoliticien neti ngai mpenza boye marche wana naoki obima yango te naoki obima yango te bango baye baza peuple dollar ezomata chaque jour yo yoki wana bafundi bato idps ntango basali baplainte wana si basali plainte wana contre parti politique bamilitant ya parti politique moko idps mpo anini bazobanga selon bango balingi bazwa pouvoir ya Félix bakomisa yango mokie bazwa pouvoir ya Félix ndambo bapesa yango na ministre ya justice mais euta nango mpe kaka ezalaka deja kaka na ministère ya justice ka ministre ya justice nde azalaka na bapouvoir wana nde bazwaka yango bapesaka yango epa kabila lokwa kabila aza te balingi bazongisa yango lisu na ministre ya justice congolais azomemana na basentiment moko bapoliticien bazoinduire peuple congolais na erreur dollar ezomata social à congolais Félix azokipe te bango ba député wana bazokipe yango te gouvernement ezokipe yango te peuple congolais afandaka na ye babla peuple moko amorphe bo excusez ngai mpenza nalobaki cette fois-ci nakozala mpenza très dur vis-à-vis ya population on a candidaté pour zaki na Frank Ndiongo asuka ye kutu na beta lisu masolo na te na bima na prison na tika na prison ya asundola nga menga na tika prisonnier nga ya bima nga ba kitanga nga ya bima na musique de grâce tenetier. Hein? Donc, tout ça, les politiciens, les médiocres, tout ça, on a tout la penza Congo. Congo na minute tu es en posa ba géanati. Ba frontière ba mboka na biso nyonso eza envahi na ba armée à ba pays voisins. Bandeko na biso bazo manifester wana. Wana zo lobela bango eloko te. Batu baza na souci à Congo te. Pe bato wana ebele bazo manifester so tuni bango luango boza contre yango elobi nini ba yebite. Ata yo moko. Ata yo moko siko biloko bongo ne to soutenir yango c'est que ça bango te po balobi la biso semblerait to zonga ke trésor king pa kutela ke bata ba motoriste les bango te bateki trésor king mais okyo sala bango tradition ezalaka makasi na parti wana bonga tango na sala 62 jours na kashwa sama bela kanchachi na atekanga ezalaka bato idps ba utiliser bato idps bato ya présidence ba opesa bango mbongo bopesa ka position na aza wapi ake wapi azo sala nini tradition za makasi na kata parti wana parti ya bato aner depuis kala. Et ça là depuis Mobutu, parti il y a agent service à renseignement. Sous Joseph Kabila et continuer bongo, agent renseignement belé bazara na parti politique wana. Donc ba Congolais bolongo na ba sentiment wana bolanda vague yeli bino ya loi wana. Bobanda ko ebisa biso loi wana obino bozo protester contre yango. Elobi nini loi ngo? Loi ngo eza pona nini? Bato ebelo moni babimaki wana ezalaka toya wa contre loi minako loi ngo proposition de loi ngo elobi nini contenu ya proposition de loi eza nini bato bayebite ba politiciens bazo continuer ko manipuler population ti lelo jeunesse congolaise ebele penze ya bitumbo to bundi ti lelo bozozwa conscience te na osenga na bino conscience esala mito esala babimisa bino na loyenge te. Mais quand c'est vrai pour ba trésor king parce que ça jeune lobby il y a pour l'école on se le dise king abundaka pour l'école abundaka pour la tata na été pour la maman na été pour la bana na été il est là toujours présent na terrain tant ko benga ya a la sensibiliser à mobiliser mais le king wala de to lo baboye ba sengi $1000 pour ba libérer de to lo baboye na nzinga ya plateau famille na ezali poto sana bango awa to solna bango be balobi moyeba le kalendrier ke elle était pour ba bangi bilogi la bango mais le ko la biso to message le calendrier ke ne to ko lo baboye ba ko za la contre biso te bango te bazali kolandela yango tolobi toloba pona ekolo na biso bandeko bosunga biso lobi te semene okuna te lelo ata kosola television oyo balade ya kocha mbongo parce que soki colonel wala ye basoli na ye toboyi ekoma wakeleke epaka songo prison tolingi biloko wana te to libéré ye tanga azala awa la parquet na biso soki na siate na biso aya matete azala libéré balobo mboka yo mona bandeko na biso
na boyoki ndenge mama océan alobi donc tozo marteler mingi siri yango toza na posa trésor kinga za libanda makambo eza ebele ya kosala mpona Congo bitumba eza molai toza na défi ya monene eza liboso na biso il faut to relever yango mpona avenir ya Congo po Congo alobi ezala malamu il faut ba trésor king bazala libanda aza résistant wa ba ndeko mususu ya réseaux sociaux te ba résistant ya Facebook ya WhatsApp te trésor king aza résistant ya terrain aza résistant wa bundaka penza pour l'intérêt général yango tozo senga na bino bo soutenir famille bo soutenir trésor king abima place ya za pona kata boloko ba bundaka te ba bundaka nde libanda merci. Vraiment mon amboka toujours qu'elle a besoin de souka parce que les lois avec plus tout le bel trésor qui met tout éclairé le beaucoup na éviter ce qu'on a qui batala moko ba kina ko kutala ba tseni parce que ba tebele ba benga tout ka santé za malam te mais on a la TVT pour santé ya malam te la l'équipe spécialement pour la découverte trésor king aza makila langa aza ngai ndenge aza la boloko ya lokanga la boloko la ko la te mais na makambo sous en tout cas bo ba ko libisanga mais la mina profiter la ko ba lobi pour toi la FCC alobi ke a saluer batalamuka donc ba maître Nico ba Chantal ba Penge ba maman Chantal ba Penge ba papa Adrien ba so bazalaki batapoto ba boli ba be balobi pourquoi ya ko koloba la bango ke a saluer passation ya pouvoir ya bangola rencontre la milo ko koloba to répondre bango une fois pour toutes. Peuple congolais matin midi soir na web Sabino tolongo la confiance na ba politiciens les athées nazo critiquer bandeko bakende kokuta na bango mais ba politiciens bazala na ba salge na respectaka combat ya ba maître Nico ya ba prince Penge mais na temps auto na temps ya ba distraction te ba masolo ya kokende okuta na batu wana bobeti masolo sima nango bobimi bokangi ba photo ba médiatiser yango biso za nango besoin te po muto batie déjà na seni wana aza muto ya kabila ya banda kala yo kanisi na seni wana osani awosala kaka pour l'intérêt ya FCC mais même bandeko na biso ya catholique papa monseigneur cardinal Fridolin Ambongo ba Fridolin Ambongo baza bato pe ndenge toyebelaki eza ndenge aza lisute bakomi kotsa ba congolais na erreur bakomi omema Congo na libulu okotala nanu ndenge bakenda ko voter mutu wana ya seni bango ba confession religieuse Fridolin Ambongo candidat au catholique ebimisaki aza ndeko Fridolin Ambongo donc na comprendre que ba viona tout ba eli intérêt général te bazoluka ba intérêt ya bango moko nga pende ko na kota wana famille kota ba yeko luka ba cop donc peuple congolais mais azande ko Fridolin Ambongo est-ce que bimina munoko na nga kande bakende kuna tango bango babanzi ko telemilango bango na bango nde bazo kwatana ya kina ndeko na ye oyaki na boy donc peuple congolais tolongola penza confiance na biso na bato wana tozela te bato wana nde babenga biso bosala boye tango bango babengaka bino na balabala bosala boye koto esi akooperaki soki bopesi eloko nazoluka te na obimisa bato na balabala tango obenga bino na balabala bapesi eloko azoluka 19 septembre 2016 to manifester to koinsaka Kabila totsa Kabila corps de coup mais lobi nango ba politicien ba lobi botika o to bande ko luka tozwi tozwaka nini tozwe eloko te donc ba biloko nyonso bandeko ba sala nazo respecter bango mais soki choquer bango balimbisa na bango ngai te po na Congo naza na posa ya kosenga mutu pardon te pour la Congo de Conjoal alobi aza la posa kosenga mutu pardon te tozolobela kaka likambo eza ya Congo bandekolanga ntango bobengaka biso bamoseya bobibisa bato tant que biso tozobenga bino po bino bato bokosunga biso yango tolobi likambo ya komba ya Congo bandekolanga tozobundala Kabila oyo aza na mbongo ebele oyo aza entouré na baoccidentaux tozobundala Félix oyo azali bolongali ya Kabila basala babiloko ebele mpe baprivilège ebele bolanda te ndenge peuple ezonyokama boye azoyebisa bino moto akobundela peuple lokola biso oyo totelemi liboso na bino na ndeko aza na boloko azali te trésor king yango toali kosenga na bino ete biso tozobunda sincèrement toza na parti pris te toa na mbongo te toa na eloko te me tondimi ke tokitaka na terrain babola oyo biso tozalaka ntango tolobi babola ete ke tokoza te toali babola parce que nous avons rien tozosouffrir elongola peuple na biso peuple oyo eza pays riche mais bapeuple baza babola biso mpe toali babola mais tala babola oyo baza kose ton kotelemaka motu boye kondenonse bainsanité bongi tozwaka soutien na bino un an trahison na bino bandeko bato batrahi trésor king ezali bawewa bazali parti ya UDPS parce que ya kutalaki na bango ayebisa bango habite biso mpe tozokende tokosala manifestation na biso et puis directement ntango baosala lokola échange ya baparole ya bibiseli bango tract na biso
il y a les 27 et directement vu par la police et cahier. Cela veut dire que bazali ba agent ya sécurité de kolaka otukoloba alors parti wana et boma bato baike parti wana eteki Congo biso na biloto sunga la pela ya makasi ya livre biso lo bandeko banga en tout cas bo sunga biso to kozwa numéro ya Trésor King mais to exposé en côté ba o bazala numéro ya Trésor King bo benga bo kozwa yana mobala za ko yamba directement bo sela biso ba code ya te po bo benga bo tula azan dege ni yango to expliquer bilo la ebite de eza bon donc tozali na posa bandeko bo soutenir action to limito sa siko pour Trésor King za libanda donc na minute tozali na posa ya makambo ebele te Trésor King azali Trésor King aza tozo sola na ye donc na minute so bo benga nde po bo cotiser bo tinda ba cotisation na bino to luka to bimisa Trésor King place aza libanda apema poto sa nini tozongela komba na biso o ezali ya ko libérer Congo na ebité soki to c'est quoi le numéro ba ko yo ko pesa ya yo babenga kaka numéro Trésor King tozana ngo toza ensemble na grand frère na ye ouais to tcha ko ezate mais o azala numéro ya Trésor King soko bengi na numéro la siko kozwa ya na ya mobile bitazo ya soit babengi na numéro ya Océan Congo ba numéro ya chaîne yo liwo bomanga abenga Océan wala kile wakana Océan dele bongo benga numéro tozo pesa bile numéro moko ya Dakosa numéro ya combien la régie tcha numéro na wala likolo ba benga o tcha numéro na bato batala bo bengi numéro ko leka sikoyo bezo leka sikoyo na numéro ya Trésor King ba o bazana ngo bozo benga ya na ete po ya za Trésor King te asala ka combat le tibiso te bozo benga de ta ba pour autour na to tindelo mbongo wapi apesa bino banini mbenge ba agence place ni pardon tout na Trésor King azali a la siete ya matete to expliquer bilo nan ba transférer te to za ko na district ya Moamba $1000 siko soki toza déjà bete na 500 ou bien 600 lokola nzaleza na Congo soki to présenter buto la kosala nini akozwa biso ne totemi boto za lelo côté ata 100 francs te ata 50 francs te yango toye ko beta mbela s'il vous plaît mituna te Trésor azali ça demande ka to bianza tant ko benge komi oh asala ki deni ni abima to expliquer bilo ke abima ki na ba tracte kutela bato ba motoriste o esala maki tant ko yebo ko bima de akoya sikoyo osembola yango mais vérité ezali wana bakangaki asali 2 jours biso toye ko yeba après biso to kosenda bimaki na 3 heures oko bimo abimaki libela na nde bakendaki na ye alors s'il vous plaît na bolingo tozaka nango bozali belé boyela tanga bilo bakombo ezate pour partager vidéo et puis tozozela retour na bino o pe bozala numéro langa soko benga ko tuna lisute maman c'est ezaki ndene na sena expliquer maman c'est santé za bien maman c'est atina kombo to pesa code merci beaucoup na succès bande kwa libanda tosimba na maboko komba na biso tobundaka ngo ensemble na bino totika Congo te tozala ensemble tosunga Congo po Congo kezokende na libulu Congo ezokende na kokufa soki totiki biso nyonso tomemani na ba distraction oyo eza siko na mboka lobi tokoperdre Congo ensemble tokolonga bon na symbole ka po papa lobi le kampo ba question ezali o bandiko bakile na seni motora FC Salobi biso te lobi boy seni ya bien et vous attend to libérer Congo yango to senga no soutien à Kinga biso to za na seni wana mapona ya bien ko ya soni Congo za libérer parce que Congo za na libérer et c'est ba terre makasi boy ba leader d'opinion ko ba king ba za libanda cette fois-ci la biso la bilo to sa la réunion ko capitale na senga réunion de ko na ba la poto ba nga to sa réunion tele ba le ka ba to sa la réunion total la bongo combien o senga to bi ba poto libérer Congo une fois pour toutes to boy boy pone to lo ba la bilo boy misuna mitema na ba ba kinga kende mais moi ba question kinga ke ko mbele ko la lete ka ba océan bo so kinga ke présent la ko lo ba le soute na comprendre que lobi bo ko tina rappel la présent yé pas ko boya Joël ko ba ko boya Jules ko tota ko boya parce que to ko mona ke ba noyau ya makasi bezo na ba ke na présent po bo songa te bande ko na ngai to cotiser air ya ngoyo mwana mboka abima libanda en tout cas na yebi ke ba congolais bo ka mitema malamu pe boyoka ka biso bo sepela na komba la biso papa mosakoli ya likama mbongo ya papa c'est quoi makambo to ko mama te ko tinda te ya likambo ya mbongo bo panza vidéo oyo tozana besoin ya tout le monde vraiment nzambe apambola biso malobo ekomela bilo pe bokokisela biso esala pe famille malamu bamona ke kingo abundaka mpona Congo azalaka ye moko te noki te so bafamille kinga bimito ke prison ba robo isa combat alors tant ba robo isa combat ba famille ba te belé ba ko exemple botala kingo ba ndeko lekana botala kingo ba ndeko sala ba kilti matinal pour la Congo botala kingo ba ndeko sensibiliser ba tuya ke prison boko bino to za la bongo te bo sanga biso ba terre politique te bo sunga biso
zuwa lokumu na yo ebongi na yo